Groupe Fally Ipupa, batieli biso lettre na réseaux sociaux. Po balakisa biso ke bangonde bayebi kokoma. Bako embrouiller biso mitu, biso bato toza mayele te. Mais tozo mtala lettre oyo eza échappatoire. Eza lettre ya échappatoire, eza nango kutu ya makambo ebele te. La chose la plus étonnante na makambo oyo, komona lettre ya administration munene lokola ya un artiste ya talent ya renommé lokola Fally Ipupa, lettre ezanga mutu na makolo. Bato ba rédiger lettre ezolakisa ke ils n'ont pas la capacité intellectuelle. Ils baza ko prendre ba congolais comme ba petit con oyo ba ko manipuler. Tangu Fally aleki na télévision alobi ke mutu nyonso aza na posa ya kozwa visa aya na passeport, azalaki na ba chroniqueur na ye wana na France na Belgique wana va concert soki ya ING wana asololi na bango apekisi bango kofinga ezolakisa ke aza toujours na bango bato na ye entourage na ye bato baza sensé ya kolobela ye. Malheureusement ke biro ya Fally Ipupa bazo comprendre makambo bazo komate. Bato oyo bofuteli visa, bato oyo botie mbongo ya ba billet po bakende France, lelo bozoloba e makambo baza koloba sanangaji ke bango moko. Me bato mutu nini amemi bango na poto si ce n'est pas Fally? Mutu nini a engagé personne na ye po na bato wana? C'est Fally. Soki le bajour bazai ko kende, soki avion M ezalaka na problème e kweyaka. Nani mutu zalaka engaka zalana tete ya makambo wana? Fally. Me lelo ni ko lakisa na monde ke toi san baza na relation na yote baza manyoso baza koloba sa n'engage pas toi Fally. Il faut ko ndima responsabilité zala mwana mobali ndima responsabilité na yo oyebaki ke bafingaka depuis Congo mais pona ko prouver na monde ke yo oza Fally Ipupa otieli bango ba moyen visa na ba séjour na bango lelo nde komi ko wangana après komona batu ba se lamenter sur les réseaux sociaux batu ba leli comportement ya batu batu na yo bazala ki sensé ya kolobela yo comportement baza ko afficher vis-à-vis na MC comme Koffi Olomide ba fingi Koffi Olomide combien de fois na Congo avant bazwa ba passeport avant bazwa visa ba fingi combien de fois Koffi Olomide mais nyoso wana parce que tie mobutu tout ça. Parce que c'est toi qui fais la loi. Olakisi ki grandeur na yo ki oza ki yonde batu wana baza batu na yo opesi bango oni ofuti bango na ba, na ba na nini visa opesi bango visa opesi bango nini ba billet ba matipe avion ofuteli bango ndako ezala na balie na poto me ofuteli bango pe loyer parce que baza na maboko na yo. Makambo nyonso baza kuafishe na réseaux sociaux Fally Ipupa il faut ko ndima batu na yo ya F victime eloko ezokamwisanga bazo ignore grandeur na yo Fally. Batu ya F victime baza ko ignore personne na yo bazo yeba valeur na yo te na monde baza kozwa yo neti kaka kamwa musicien mokubwa ya pamba pamba MC lokola Eddy Badiata un papa mukolo papa mukolo age eza ya kopusana deja soki botali ba maboko na ye eza donc aza mutu mukolo mais soki ya signe lettre ya bolobi directeur ya marketing en tout cas ere bozalaki kolukisa bato akosalela bino marketing boponaki te botunaki te ba oyo bomemaki na poto bango nde kaka bakosilisa bino mpe valeur lelo tokomi komona vrai valeur ya F victime lelo tokomi komona ba vrai valeur ya Fally Ipupa lelo tokomi komona ba vrai comportement ya kati ya Fally Ipupa a part musique o Fally batu baza kosepela nango bo komona ke Fally ina jamais atikala jamais kozala na bolingo na motema c'était monsieur qui s'en fout de tout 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 botala
Un Messie, ce qui est l'autre zobe, le ba fali, fali, fali. C'est parce qu'il y a un Messie appelé Kofi Olomide à Sala quelque chose pour Fali Azalawana. Mais Fali Azako bafoué, le boko oe salaye, oe pesaye. Au nom, il y a visibilité, Fali Azak capable de bafoué, moutoua encadraye, moutoua à se sacrifier pour naye. Juste pour la visibilité à réseaux sociaux, Fali a la capacité, il y a qu'on nie même, nene, présence, existence, il y a Kofi Olomide. N'a pas tout basa pemeni na ye, ou ba yebi grandeur ya Fali, il y a Kofi Olomide, makambu Kofi, ya sala na musique ya Congo, bazo finga Kofi, clairement, eza la côté musique, eza la côté nini, on ne joue pas avec un papa. Mais Fali est capable, il y a qu'on sacrifier Kofi Olomide, juste pour na ko créer base na réseaux sociaux, juste pour batika la kolobela ye. Mais na ndenge ya logique, pardon, na ndenge ya logique, batu oyu, baza ko entourer Fali poupa. Biro mobima, soy botali bien, na ko finga na nga mutu te, eza pou devina nga. Soy totali pena na muzino, makambo zo leka, na katia na nandini soki ef victime. Problème est ébélé. Botala, Mukolo grâce, ce qui grâce temo. Edi Badiata Kakaoyo, atinda ki message na internet ki bakatai aza infiltré. Batu ébélé ba sepela ki, batu ba otozo mona pemen wana oba finga ka ba sepela ki mingi parce que ba dénoncer kaka mutu moko. Mais bozo ko bosana ki kolongola mutu moko bozo tika ba pire so totali pena grâce te mwana atika la pe ko finga mutu te alobela kana ye Fali na ndenge ya nyama mais na ndenge ya kufinga faso batu baza kufinga kofi na bawer grâce te mwatika la koma na niveau wana te mais ye mutu bomona ki sorcière sika ba baza kufinga na papa na bino mutu abokoli bino mutu apesi bino bozo ko finga ye. Baza kofinga mama ya bana na yo Fali. Baza kofinga bana na yo. Me, po na yo. Tanke ekozala na honneur, ekozala po ba lobela yo na monde, oza na yo bien. Ça c'est quelque chose inconcevable. Lettre oyo, soke zala na zaki, ezaki pena mwa nga. Il fala ki Fali atanga lettre oyo, ava bati yango ba publie yango. Parce que groupe Fali pupa to tika la koyoka yango te. To yebi fondation ipupa. To yebi F victime. Mais, le loto komi na groupe Fali Ipupa. Donc, eza pe groupe de Fali Ipupa te, eza groupe Fali Ipupa. Donc, ba gros poisson, ou ba zara pemen ya Fali, eklip Fali, parce que eza kombo na ye, eza ye, ba edi ba diata, ba tutu, ou ba zara pemen ya ba nani ou yo, ba decider ya Fali, ba mwone ba komi lettre. Et puis, ko mango na ndenge nini, ce qui vous va sentir, bato va le laza capable de lober la moto. Nde malo ba ko bimisa penda na honneur, pe na grandeur ya moto loko la Fali poupa. C'est que entourage ya Fali eza bien te. Ce n'est pas parce que Fali a beti ba arena, nde entourage eza bien. Ce n'est pas parce que Fali a invité, nde eza bien te. C'est parce que eza tanga ye, eza succès. Ce qui succès e ye, bakanga kayango te. Succès ezalaka périodique. Na période oyo Fali akozala aza le plus aimé, le plus sollicité. Tant wana koleka. Il fallait ki botala sika après succès kozala nini. Après succès e kozala nini côté Fali. Parce que avant succès tozo mona ke avant succès zala ki pen kaka mwa boye. Na niveau ya succès Fali osala makambo ne bi oyo koboya Italie mais ba Bamba sangu ya makambo Fali azo sala ezo kene musika te eza neti ba cour de joie eloko neti trois arena wana eza ba événement mais ezo leka ina persi ba bezi ya basi ya bana oyo baza pemeni na ye eza na capacité ya kuboma actualité lokola arena Fali yebela ba malédiction oyo omitie na kati ba malheur oyo omilukeli yomo ko Fali je te jure oza na position ya mabe
positionnement na yo na minute yo fali nazomona ke okomi na suka yo moko déjà o comprendre ke problème ekoti mabe ekoti yango komi ko se laver okomi ko sala neti ke batu wana baza ko agir na compte na bango personnel mais papa mutu abengi si bango na poto ezayo mutu afuteli bango billet ezayo objectif na yo ezalaki bakende kolobela yo obemaki bango po basala promotion ya makambu ya yo arena yango ne musala na bango tika kokosa biso ngana sala ka video ya ba emission ya milai milaite ezana bo basali emission ya ba 1 heure de temps 2 heures de temps pe bazali ya ba 30 minutes eza ngana ye na 10 minutes na ngai je pense que na synthétiser nyoso na mkuse pona kopesa bino pe temps bo digérer makamonoti koloba na kati emission oyo ngamtu na bino Gilmas a please.